Malade nani papa na biso ya ndeko azobela. Azobela nini? Le cœur, on doit changer de cœur. Tala na suka komona yango azokosola. Ba choc wana tout le temps azwaka ke bafundi ye bakokanga ye ezolemba su motema yango makasi. Ça peut arriver na ntongo oyoka yandi mosi akufi motema esede yandi mosi bato ebele babimeli ye asenga pardon aboyaki mais na insiste. Esalaki yo pasi grand frère limbisa nga totiaka parfois mwa ba blague mais yaya okotia yango na motema ti ekoma na niveau ya parquet mpo na babiloko wana vraiment tokende pa ba juge nini o bafingi ye mpo na Ce qui est plus dangereux, eza convocation te, ezali citation directe. Le mokolo ya ndenge ozali kosamba, mama na kosamba soki bagaye te mbala moko bake prison. Na commune gouverneur ya ville Kinshasa, na commune Sakite des Arts, bafandisa papa Masumu, bafandisa mama Anosanzo, bafandisa Yande Mosi, baboma moto. Papa Papa Masumu, vie na yo eza maboko na yo moko. Limbisa mama Anosanzo mpe olimbisa kaka vie ekochange yo nkombo te. Un grand homme bayebaka ye na ba action action kosala oyo ekolakisa ke Masumu de Brende yalaka yala est toujours grand. Kokota na tentation ya Satan te, yo osambelaka otosala film moko osimboki mbango, tala incarnation osali. Désormais Chaka Kongo kofinga ye, koseka ye, kotsola ye ezali permis. Ofingi na yo Chaka Kongo moyibi, ndoki, eza permis. Ba propos bandeko ya soi disant ya Pasteur Guimard ba tenir eza kitoko te, c'est blessant. Nako condamner pe mwasi. Mwasi ya Pasteur Guimard? Oui, nako condamner ye. Abed Achour nanga namona ye te, hein. Na tukutana ye te, ntango mosusu occasion apresentaka mpe Abed Achour, mais abengi biso ta kobenga te, akebenga famille ya mobali oyo basalaka rien mpona mobali na ye. Je suis avec la famille, je suis avec tous les artistes. En tout cas, là, il n'y a pas de problème. On va gauche, droite, non. Honorons la mémoire de ndeko na biso Mars Kadio. ONG Avenir pour tous, toujours na likanisi ya kosunga ba Congolais, ba Angolais ya diaspora oyo bavandi na pays étranger, bayeli biso service ya import na export. Ozali na koli na yo ezwami na mboka RDC, Angola to pe Congo Brazzaville, ekoki kokoma na mboka États-Unis na facilité nyonso pe na mikolo mikie. Tokende na lombango na ONG Avenir pour tous. Nos adresses de Kinshasa, tozali na commune ya Lemba na rond-point super avenue Lunguvu numéro 1. Ebongo na Angola tozwami na Ojawenda juste na Casa Dubai. Ebongo mpo na likambo etali kolia, okoki kosombela libota oyo ezwami na mboka RDC, Angola, biloko ya kolia nyonso oyo etekamaka na bamboka oyo totangi. Ndakisa lokola saki ya fufu, carton ya soso pe saki ya loso. Na yango, ONG Avenir pour tous ekokende kolivre biloko wana na adresse oyo kotinda ya destination ya biloko na yo. Pour plus de précision, tokende na www.easycashinternational.com to pe na www.avenirpourtouscongo.com. Na bongo okokuta boutique Easy Cash International, okosomba biloko nyonso oyo etekamaka na mboka ya baafricain kasi na mboka ya États-Unis. Na bongo oklike, oselectionne, osali commande na yo, otie na panier mbala moko kaka en ligne, opasse na paiement PayPal, carte Visa pe Mastercard. Osilisi kofuta, ONG Avenir pour tous ekolivre commande na yo na baville nyonso ya mboka États-Unis. Mpo na Congo Kinshasa pe Angola, livraison ezali rapide. www.avenirpourtouscongo.org. Okokuta note technique, ocree compte na yo mpo na kosala transfert na bamboka lokola RDC, Angola. Après kocree compte na yo, ose connecte, otie bainfo na yo, otie mpe bainfo ya bénéficiaire. Après opasse na paiement, toujours en ligne. Pour plus d'informations, bengana plus 1 85 98 88 45 43 to pe plus 243 90 67 11 067 to pe na plus 243 81 37 47 535. Ebongo mpo na koretire mbongo na yo na Angola, okokuta biso na Ojawenda, Casa Dubai to na Kalemba de mpe na bisika nyonso na Angola. Na Kinshasa tozali na commune ya Lemba, avenue Lunguvu numéro 1, juste na rond-point super. Après. Déconfinement, réouverture ya nganda taba chez Djonga de awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko chez Djonga 2. Weekend boza deja ya kosepela. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4. Ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Mpe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche sombele suka ya bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo. Ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na Malolo. Oui frérot, Babi Djonga. La Congolia. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga chez Djonga. Soki olingi osala ba réservation, obengi na banimero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko. Chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Semai, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura, Franck Semai. Double S Prod présente la star originaire du Congo, le monstre d'amour africain, Félix Wazekwa. Monstre d'amour. Qui signe un grand retour sur la scène européenne après 10 ans d'absence. Accompagné de son groupe, Cultura PIV, ils seront à l'affiche au centre culturel de l'Odyssée à Lyon, Pusignan. Où ils promettent d'éblouir le public et de donner un spectacle chorégraphique exceptionnel. Ça va danser! Bonjour, excellent fidèle internaute. C'est votre émission Culture Info. Sur ce plateau, nous sommes avec euh, M. Chaka Congo. Il est venu nous voir. Bino boyebi Chaka Congo aya aseki ba dossier ezali soit likambo moko malamu esalami, soit likambo moko mabe esalami. Alors euh, sur ce point, tokomi déjà sur la maladie de notre euh, pasteur Guy Mario Boyebi, ancien, ancien artiste comédien euh, du groupe Muyombe Gauche. Mais on va parler aussi de ce qui, du torchon qui brûle entre euh, euh, l'artiste comédien Yann Dimosi et Papa Masumu de Brende, le président de l'ANP, PTC. ANTPC, l'ANTPC, voilà, ANTPC, si vous voulez bien. Et puis pour finir, on va parler aussi euh, du programme des obsèques de notre regretté euh, l'artiste Kadiombo. Donc le Zara et Monsieur Moko, qui est un artiste comédien, et bien sûr avec euh, l'initiateur ou le coordinateur de l'ASBL, l'artiste artiste en danger. Chaka Congo, mbote. Mbote ndeko na ngai. Kimi ezali hein? Oui, kaka napesi fe mission noka azongaki déjà aza na quarantaine. Fe mission noka vraiment namoni Sandra Bumba, Ale Bumba, hein, Aniston, Ani Ngomba, en tout cas tokoloba makambo oyo vraiment ke Merci beaucoup. Oyo ezokosepisa bato ta moke te. Yango nanga na remercier yo mpona dynamisme na yo. Tomonaki depuis quelque temps baimage wana ezalaki vraiment insupportable. Nga nakoki kotala yango deux trois fois te parce que komona moto na baeta wana, mais namonaki yo okei na mosala oyo artiste en danger, kozwa baimage, kolobisa ndeko na biso Guy Mario, et puis euh, kozwa bafoto pour que mokili emona ndenge nini eta akomi nango to mpo bandeko toya kosunga ye mpona basoins de santé. Alors bonne nouvelle, namonaki lobi euh, euh, l'opérateur économique Abed Achour L'entrepreneur kende kotala pasi ya Guy Mariotti esika aza na mbeto hôpital. Félicitations, hein, message. Oui, vraiment d'abord merci. Guy Mario aza moninga biso artiste. Ntango abelaki nga, nayebaki te. Moto abengaki nga, nièce na ngai Karine Mananga, asalaka na Initiative Plus. Ye nde abenga bato hôpital mobimba, moto mpo abiga kaka, obenga sans danger. Ozo comprendre, même na hôpital bayebi moto mpo abiga kaka, obenga sans danger. Ayebaki te ke Karine Mananga azalaki nièce na ngai. Non, c'est mon oncle. Babengi ngai, nakomi kuna, nasali mwa SOS onoka panga ekotinda quelque chose. Naketika pa mwasi eliaki baso bakisi nde tokokóma kuna. Ntango tokomi kuna, bayebisa biso ke aza na coma. Moko mona ezalaki te. En tout cas, nakobenga Moyombe Gauche. Moyombe Gauche azalaki mpe azwaki esika moko. Tokela Moyombe Gauche na mama Nikete lelo. Ok, les journalistes. Voilà, ntango tokomi kuna, Moyombe Gauche, tosali SOS, mama Olive ayoki yango. Mama Olive ntango ayoki yango, azwi en charge. Napesi mama Sylvie Bongo mpo azali mbote kuna, mama Angele Kanam, ke omoni oyo nasalaka, bato azalaka pembeni, bakonzi basoki babeti mbela, ayokelaka mawa. Na remise mama Olive, abandi ozwa soin, bazongisi na soin ti lelo. Tokofaire parler bamakambo moko, bamo basecret professionnel oyo bayebaka te. Na poto bakomi na na niveau, soki obeli, bakotala Tshaka Congo, 2 ans eza mingi, c'est préparé. Mais biso africain toza na yango te. To soki na hôpital, so abimisi motu na hôpital, alors docteur se ayebi déjà okomi na étape moko finale, étape so obebisaka mbongo pambapamba. Alors je crois, qu'est-ce qu'on a constaté na ndoto ya papa Guy Mario, toyebi te. Mpe kobimisa ye. Babimisaki na hôpital? Na hôpital. Azongisi na ndako? Na ndako. Ntango bakomi na ndako, baya na ye esi kovanda eza te. Bongo ndako na ye? Ko lopango abloka ndako parce que il ne paye pas. Bato bakotika Guy Mario, babuki porte ya ndako ya Guy Mario, bakotika na makasi nde bayebisa Guy Mario azongi na ndako. Biso, ah, Dieu merci, nde akosa sur réussite. Mama Shako ekokufa, nabenga mama Sasi Kabamba. Sasi pesanga tokesala image ya Guy Mario. Tokomi kuna, tokendaki na Junior Moyabo, so Junior Apelco, songo image yango même couleur ezalaki te, akokala yinda. Tofilmaka nini na éclairage ya pareil kaka po tofaire passer message. Tokuti ndeko na biso, en tout cas ete aza nango wana ezalaki bien te. Na saute eloko moko très nécessaire. Ntango Guy Mario abimi, tokendaki ti mpa ya papa Walesa. Papa Walesa, topesi mbote, bazali. Voilà, non, biso okendaki epai ya papa Walesa na mwasi na Nikete lelo. Tosoni très bien, contribution na ye oyo azalaki nango apesi mpa ya mwasi ya Guy Mario. Arelever biso yango ebele na makambo ya maladi ya Guy Mario. Abi Guy Mario na motu na ye, makambo ebele ebele. On a aimé beaucoup ça. Maintenant, ntango tosilisi image wana, nabwaki bafoto na baimage. Ah, Ngalufar atake nga déjà. Ngalufar? Atake ngai. Atake point? Ah, yo yo te, oyebi te makambo ya lokuli kaka yo topubliaki bafoto ya lokuli. Ngabi non, papa, nga nazali artiste en danger. Ntango mosusu lelo bakocomprendre, mosusu oyeba aza en danger te. Aza en danger ezali nini? Na motuka na tozalaka na babengango nini? Triangle, babengango nini? Feu de détresse wana. Ntango ose feu de détresse, oyebi ke danger eza liboso. Mpe linga so napesi likambo, il y a un danger natali, parce que Guy Mario, en tout cas na oyo toyoka, na oyo tomona, tolobi ke on ne peut pas abandonner mpo nini oya moto bazelaka yango te. Ntango mosusu ngai nakufa liboso ya Guy Mario, ntango mosusu okufa liboso ya Guy Mario. Alors liwa ya moto ezali Nzambe. Nde nazokenda kaka na epai na ye na Matete na Sesemeri, sona mwasi ayi papa moye te. Même, hein, on peut parler même la vérité. Même toi, la Pampex, te, alie te, il faut que nazwa mwasi wana akolanda émission oyo. Toke mpe nasomba Pampex, mosoma eloko atiki na moyen na oyo moke na ngai moko, na mpo na moninga na ngai. Tokomi jour yango, nakemona ko lopango. Ko lopango abiki papa, Gimaro asuna nini na na garantie te, ezali nayebi te soki nakozwa yango. Mama Lupango, parce que mama Lupango vraiment nzambe aide biso mama, voilà yango oyo mama Lupango apesi ngai, omoni mama Lupango yango ye secret. Atikali na 3 mois ya garantie kobanda 12 mois ti juin afuti te. Donc bana niongo ebele ya courant, mai, ozo comprendre, il faut afuta, afutaka, ocomprendre secret, non non non, nalobi mpo bacomprendre oyo bawelaka matanga. Moni naketi mpa kolobaka mama, soyez sûr, okomoni nga boye, ndako kofutama, tokobundabunda nde ndekomona mpe pasteur Walesa akitala lisusu ye avant-hier nani longue jambe bébé Bercy, voici bapublier yango na Facebook, na baWhatsApp. Ngai no abeli ashu akomi kuna te, abi akokoma lobi. Biso tozalaki lobi, nga nazalaki na epai ya papa Kadongo lobi nde na poko nango nde komona papa Beli Ashu azotala ye. Nakosepela émission wana ozwa baextrait oyo bandeko ya miba oyo vraiment, oyo vraiment même mama oyo, mama Zela Bosani, mama Zela, vraiment c'est très nécessaire fondation. Alors ntango tobwaki, tolobi makambo wana, eloko tosepeli mingi, c'est la presse. Presse de panzi image wana nde mama moko, mama Flore Enyeka, afandaka na France, asalaka na bahôpitaux cliniques de centres médicaux de Paris. Alors aza na ONG na ye, ONG Joséphine. Ye nde akendaka chaque ntongo kopanse ye, kobongisa bapota wana aza, parce que moni moni mise moko akufa chrétien, frère nani, frère Emakengo, kofandafanda boye ezokisaka. Alors mama nakendaka chaque ntongo, moni nga mpe ademesi message yanga eleki. Namoni mpe bandeko na biso bacomédien bamokende nde papa na biso aleka yembe banotala. Non, en tout cas nga ah vraiment nzambe etezaka ngai. Okozwa le 2 nini téléphone na bandeko ya pasteur pasteur Gimar moko alobi ke basepelaki te baimage oyo babalansaki na baréseaux sociaux, basepelaki baimage wana te. Oyo mosusu alobi bamosusu bazosala Gimar balia nsima Gimari. Bandeko na ngai oyo ya Gimar, Gimar était abandonné, moto akosanga mama Gimar aza te. C'est moi qui allais ntina nini na hôpital Initiative Plus, nakende na ndako, la femme me parle de tout. Mais mpona nini biso bacongolais toyebaka bolama bato te? Lelo image wana, lelo bamoni Abedi Ashume mwana ye, namoni ta mosusu Abedi Ashu akoaider ye. Mais Dieu m'utilise na kosunga baninga. Mais chose grave, comment yo bake? Parce que ngai soki nalakisi image, ezalaki mpona esengo te. Soki lelo topesaki baimage na bachaîne, bapanzaki yango, ezalaki mpona esengo te, mais boti mbuma. Mais lelo famille ya Gimar baloba babêtise, non. Babêtise sur yo? Mais non, ntango balobi ke c'est moi qui a balancé les images, nga na bimisaki bafoto, c'est moi. Il fallait trier quand même bafoto mosusu. Papa, papa, namoni Abeli Asu, namoni Abeli Asu mpe apublier la photo wana, epo balobi Abeli Asu apublier photo wana. Mais il est là, aza ndenge wana, aza ndenge ndenge aza wana, aza, il est comme ça, faut tobombango. Mais lelo, Dieu merci ke lelo na ntongo bakende na hôpital, c'est déjà bon. Ozomprendre eza victoire na ngai. Mais les gens, eloko epesaka mawa mingi, les gens voient seulement l'argent. Ntango nakendaka na Matete na 16 milliard kota mission noka, mais il faut payer l'essence, il faut tika mwa ndeko nata mwa eloko motikeli ye. Non, d'abord que Eh, mais bandeko wana parce que nasalaki émission moko nga nalobi mpa na yo te. Désormais Chaka Congo, kofinga ye, koseka ye, kotsola ye ezali permis. Ofingi na yo Chaka Congo moyibi, ndoki, eza permis parce que tolongola, parce que Satan ezali porte moko d'entrée ya Satan moko ta biloko wana. Ndimaka mama Chako na leki na moko boye, tendresse foye baye ezalaki vraiment chaud. Le mwana mosusu moko komele nani, Marie-Jeanne Bolole, mais ntango bafaire comprendre lelo bakomi derrière nga. Même lelo tendresse akesala émission contre la famille ya nini ya pasteur Gimario. Mais mpona nini pachaka Congo? Explique biso eloko ozo attaquer lo mpona baimage kaka to eloko mosusu eza na se wana? Non, bapropos bandeko ya soi-disant ya pasteur Gimario batenir eza kitoko te, c'est blessant. Ngai mpe kote moko nakokondane mpe mwasi. Mwasi ya pasteur Gimario? Oui, nakokondane ye parce que ayebi ngai comment mama Anosanzo Nikete, comment ozo comprendre, tobundaka mpo na ka ya mobali na ye. Mais si y a un cas moni lelo barelation nakoma nango, ntango mosusu komema mpa relation na yo nako abeda jour nanga namona ye te, na tukutana ye te. Ntango mosusu adi occasion apresentaka mpo abeda jour, mais abengi biso ta kobenga te, akebenga famille ya mobali oyo basalaka rien mpona mobali na ye. Te, baza famille. Mais non, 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 non. Te, bakomona yango na bafo baimage, bamoni keno abeda show alekaki bango bakolo ndeko bayebi te. Non, il fallait baluka quel moyen kotendre abeda show. Mais Dieu merci que na ndenge mabe te. Mais moi, en tout cas, c'est pas l'argent oyo bafaire paniquer so abeda show. Non, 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 considération wana, merci oyo fait passer alobaka merci abi papa, grâce na yo napesa eloko moko. Ndenge abeda show akende kuna, yo ozalaki te, osepeli te? Non, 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 il fallait quand même ozocomprendre, bali parmi soki baimage wana moni yango, c'est mes images, ozocomprendre, eza initiative na ngai mpona remercier bato nyonso bakompane ngai na combat wana. Alors fombe, c'est quoi matanga mama Chako mpona mwana mokeka, nasala mwa parenthèse. Bagangaki, gangaki, gangaki, mais lelo na plus information, ministre ya culture des arts, mama Kati, azosala flâner de chaque 2 ans. Les gagnants, la gagnante, 25 000 $, 25 000 $. Tala kombo chaque atikali libela. Ese bandeko ya comédie bayebaki yango, bayebaki yango te. Mais soki lelo nakoyebisa bandeko biso bacomédien, parce que c'est là où le bât blesse. Ti sikoyo information ya mabe ezokendaka na bandeko na biso bacomédien soit disant. Neti baobsèques, organisation baobsèques ya mama eleki, baproblème yango esili kaka te. Non, félicitations à cette famille. Soki lelo ya ndako nango moni bakiti kitoko, c'est famille Machak, bazalaki reconnaissant envers ngai. Mais oui, non, ngai nabombaka te, nabombaka te. Soki na ndako na ngai ntango mosusu mwa oyo ya sika, vraiment ke balimbisa biso, limbisa biso na vulgaire. Alors so yaya na vie, faut ozalaka reconnaissant. Soki neti yo, ntango nayaka mpa na yo ere moko, olobaka ayayayaya. Ntango oyaka mpa na yo, olobaka nini? Tiaka Congo, zwa mwa essence na remercier. Mais pourquoi te famille ya mama Chako, même leki no moko boye oyo aza na report, abengi nga papa merci. Leki mosusu moko afa kende, toliaki na hôpital nani, na restaurant moko, balesi ngai abi papa merci na osali mpo ndeko na biso azwi quelque chose atikeli ngai. Mais non, il faut kondima, eza obligatoire te, mais bango moko bakaniseli ngai na remercier famille mama Chako mpo bozali. En tout cas, merci mingi vraiment mama Chako. Toremercier biso akiti des arts na oyo asali mpona mama Chako. Mais tozonga na nini, na ndeko na biso ya pasteur Gimari, bazomona mbongo. Pasteur Gimari, ndenge aza, baza na besoin ya mbongo ebele mpo il faut korécupérer motu azonga na santé malamu. Ezosenga bambongo. Oui, lelo Dieu merci que Dieu aleka yemba sona na ngai lelo. Ese oyo azosango ya Kapa Morumba effacé, effacé. Baninga biso oyo bawelaka bamatanga, tala ka Kapa Morumba, moninga na biso, banda aleka yemba mpe anga 200 $, tokokende ndako nasala bakisa ta 100 $ to 10 $. Mais c'est là bokosala réunion alofa ndeko na biso. Eloko nasepelaki, azofanda afanda soki kota mokali na fond kuna. Nasepelaki bandeko biso ANPTC basalaki réunion, balobaki bakitala pasteur Gimario na Je crois c'est ça, oui, yaki matanga Kadiombo, bakitala mpe pasteur Guy Mario. Ngabi ya bon, enfin bako comprendre neti bolingo na bato bango olanda yango, c'est bien bon, nakosepela neti nani bodo tout le temps tozalaka na ntongo, il faut faire rapport, tala papa tosali boye, tala boye. Non, vraiment nako aider na kosenga na bafamille ya papa na biso Guy Mario, bozalaka reconnaissant, oyeba pourquoi tata wana ayaki. So nayaka kuna te nde nyonso bomoni eza nango te, mais Nzambe azwa lokumu. En tout cas, au nom de nous les artistes congolais, to remercier nani papa na biso Abel Acho. En tout cas merci, tokosala tokope tokoremercier ye. En tout cas ayi note po amona quand même. Remercier na mokanda. Mais il faut remercier. Tika Chaka, mabe no yango likambo. Mabe ndenge nini? Mais c'est ça où les bas blessent, les artistes. Il y a papa Wemba kufi. Bazou mbongo papa Wemba. Les ministres n'ont pas remercié les chefs de l'État. Ngambo a remercié chef de l'État, va répondre un peu. Non, qu'on dit merci ce que vous avez fait. Ça va bien. Abel ce qu'on me nini. Mbongo, to lipa to nini, mais soin de droit tout. Merci pour me te ya mona ki okuna ta. Mais non, ngana ça non ba non, bira abel so ebi ki non, action qui a sans danger. Ba yebi que muta yaki likanisi wana eutaki, c'est lui qui a stimulé les gens. Ngambo a stimulé bato. Non, c'est pas mauvais. Non, de toute façon, bon, merci. Voilà, tous les aiment un thème comme Limbisa ngai, hein, ce qu'on appelle oyo moto yanga primature. Ah, la primature, j'ai un dossier là-bas. La primature. Oui, il y a des dossiers vraiment, il y a un artiste moko nazobunda. Bon, ça makambo etala en tout cas c'est la primature qui m'appelle. Ah, c'est bien. Moi, na ambe ba relation ça va bien au thème. Donc likambo ya pasteur Guy Mario tika parce que moto aza souffrant. Oui. Non, non, nasepeli, c'est nasepeli. Ça va bien, tout ça. Non, nga mais quand les famille wana, en tout cas, je ne suis pas d'accord avec lui. Non, non, non. Tika. Non, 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 non. Dignité ya moto basombaka yango te, hein. Yango ni tanto ko ba. Basali eloko te. Mais non, yoki ma papa balobi. Basepeli te ndenge nasala image. Tout le monde n'a pas pensé qu'il m'a donné ma Bon, de toute façon, Nzambe encore le zolo, sinon non. Merci beaucoup. Alors, tout ça peut dans le cas na biso ya ndeko, tu vois qui m'a rampe pela ki moto awa. To moi qui papa na biso masumu atomboka. Natalaki epai ya ndeko na Yves Pan, atiaki micro, azalaki penza na kanda contre Yandi Mosi. Na Mawano Sanzo. Baza mibale. Mibale. Yo tambola na Mawano Sanzola, ozalaka souvent na papa na monaka photo pe tambolaki na artiste Yandi Mosi. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Réponse vraiment facile. Afrique Info. Na lobaka likambo moko bana kala lofombo sayebisa likongo alobisa aloba eloko moko boye. Kongo babengaka Kongo eza nini? Soki ozoteka mikate ezotambola, moto na pembeni mpe akoteka mikate. Moni Alsa danger ntango esalamaka, c'est souvent kaka baka malheureux. ANPTC, c'est différent. Statut ANPTC na Alsa danger eza ndenge moko te. Ozomprendre selon bien des mots makambo alobaki nga na ndenge soki bakende kolia na chez Flore, soki pama asumu asepaki nango te. Yango omoni ke meme nga partir makambo wana mpe nde koautorize bafingaka na bango. Ngai nga kutu ata ofingi no moyibi, rien qui me changera. Papa Masumu azosala film moko Kimbangu, oyebi yango? Papa Masumu motoke droit tobita. Papa Masumu film osali Kimbangu, Simo Kimbangu, Simo Kimbangu interpellé yo. Simo Kimbangu atikala libela, kombo etikala libela. Moni ngai naza lokola oyeba shege babela malaria. Babelaka ko baza bato babela te mpona nini? En tout cas yo banda corona ebima, soki asheke akufi na corona, soki sheke abeli malaria, ezali nde biso si tomesana. Ata ofingi mandombe moyibi escroc, si tomesana. Mais papa Masumu akoki soki wana te, akoki yango te. Motu dindi ya moto asombaka yango te. Yango akende ko bapropos ezalaki nde tolobaka na bakati ya émission, les propos tenus engage que son auteur. Son auteur. Makambo papa Yandi Mosi alobaki, papa Masumu asepelaki yango te, ake se plaindre. Ce qui est plus dangereux eza convocation te, ezali citation directe. Le mokolo Yandi Mosi akende kosamba, mama na sanza kosamba, soki bagaye te mbala moko bake prison. Yango moniki na remercier bato oyo ya bonne foi. Kanda eza mopaya, même à sans danger. Parce que j'appelle à sans danger. La commune gouverneur de la ville de Kinshasa, la commune de Sakiti des Arts, bafanisa papa Masumu, bafanisa maman Anosanzo, bafanisa Yande Mosi. Baboma moto. Baboma moto. Et puis image moko eleki mikolo ya ya Alassane Ouattara omoni yango na Laurent Gbagbo. Omoni comprendre. Esalami kaka lelo. Ah voilà. Omoni ke tokóma na niveau wana neti nga lelo baleki nanga tendresse bakomi bapeti nanga pire, mama Marie Jeanne Bolole bakomi bapeti nanga pire, bacomprendre. Ah, soki lelo même nani, comment s'appelle, Niketi lelo ayebi oyo nasalaka. Il y a des gens ntango likolo likolo, mais Santé siko, ça va. Image, bon, tala image wana, après na oyebi osima image oyo nasala ko image oyo asengaki même Yandi Mosi, bato ebele babimeli ye, asenga pardon, aboyaki, mais na insiste koyokelaka ngai nini. Justement, nanu asengaki pardon, zwa image nanu, après na korépondre ye. D'accord, merci. Tout à la puis Yandi Mosi ndenge asalaki pardon, après tokozonga la réponse ya Chaka Congo. Esalaki yo mpasi, grand frère, limbisa ngai. Omoni, toza baartiste, babiloko mosusu are masuba banini oyo totiaka parfois mwa bablague, mais yaya okotia yango na motema ti ekóma na niveau ya parquet mpona babiloko wana. Vraiment, tokende pa bajuge nini o bafingi ye mpona are masuba ale akitoki mosi, non. Ok, donc ezalaki initiative na yo kosenga ndenge asengi? Mais oui, il a fait ça. Baimage na batinda mpe papa Masumu asundaki yango. Tala na suka komona yango azokosola même tokataki yango maladi nani papa na biso ya ndemo azobela. Azobela nini? Le cœur, on doit changer de cœur. Alors je crois que ntango mosusu bato bazocomprendre danger nini te, danger nini eza wana, bazocomprendre yango te, parce que motema eza lokola ezalaka na basinga, neti basinga moko boye ezosala su te. Soki na bachoc wana tout le temps azwaka kaka bafundi ye, bakokanga ye, ezolemba su motema yango makasi, parce que ça peut arriver na ntongo oyoka yani mosi akufi, motema esede. Je crois que papa na biso, papa Masumu, wali vie na ngai, tokota mokolo moko na ye, mokolo moko aza mpe ndeko na ngai Boyombe. Vie, omoni bakonzi na biso bazalaka ngo malamu. Ye soki eza bakonzi te, mais bato ya réception bakosala yo ba zigzag. Ata mosu omona mokonzi wana te, ata mosu bagarde corps bakosala babiloko moko, obaye mbala moko. Pa Masumu, vie na yo eza maboko na yo moko. Limbisa mama Nosanzo mpe olimbisa kaka vie, ekochange yo nkombo te. Un grand homme bayebaka ye na baaction, action kosala oyo ekolakisaka masumu de brende yalaka yala est toujours grand. Kokota na tentation ya Satan te. Iyo osambelaka, otosala film moko osimoki mbango, tala incarnation osali. Ayoki lokola papa Masu, papa na biso Yandi Mosi asengi pardon, aluka mpe mama Nosanzo asenga mpe pardon na média, bayebake non artiste ndenge olakisa image ya Laurent Gbagbo na Alassane Ouattara. Tozala ndenge mosusu toyamba na matanga ya nani, ya mama Chako. Nayebisaka oti ke tozala ensemble, tozalaki na mama Linga esika moko, na mama Pembele, mama Bipendu, tozalaki esika moko, ba oxygène, même cérémonie osalama, bamomona ndako osala ba va et vient. J'ai communiqué avec Rock Bodo pour tout ça qui programme ensemble, frapper sa directive comme ça. Non, artistes congolais, nous devons vivre ensemble. Siko, moi nga linga na Afrique Info, Afrique Info ezali émission place moko te. Lelo ba artiste bakomi ba cobaye ya bato ya YouTube. Même nga bato afinganga na matanga mama Chako, ce ne sont pas des comédiens, c'est bato ya YouTube. Na biso nga naloba eloko nini? Finga, ah, moyibi, ah, moyibi, kaka moyibi. De toute façon nga kutu nalobi ya na permis, ofingi na yo, oseki na yo, c'est vos droits, seka na yo. Nalobaki na yo ke na suka na yango omonaki, c'est moi qui était nani na nsima na suka nango, c'est moi qui a tout fait mpona bakuna mama Chako. Toremercie mise akiti des arts, toremercie papa Paluku. To remercier famille Mama Chako, bamonaki ce que j'ai fait. Même soki lelo okefinga na famille Mama Chako, bakondima yo te. Pasteur Patrick ayebi abi eh oyo namoni ba tata ya boka soki ota esika nyonso tout. C'est vrai, je suis respecté. Hein. Te me ngai namonaka. Ozo comprendre? Mokosi okendaka na yo na mondori oyo tokendaka pa ya ministère intérieur. Intérieur. Nazali ancien ministre intérieur. Naza respecté, bato aconsidéraka nga, bayebi. So amoni nga na dossier abi et même ministère qui des arts, c'est un problème pour utiliser Tchako na relation na ye. Donc en tout cas, pour to citer, Papa Masumu, limbisa ngai, nga alobaki na yo, soki ofukama, naza kofukama liboso na yo, olimbisa bandeko na yo. Très bien. Très beau conseil. Je crois Papa Masumu de Brende, président, il y a ANTPC. ANPTC. ANPTC. Oui, oui. NPTC. ANPTC. ANTPC. Voilà. PTC. D'accord. Merci beaucoup. Et ça moi pas si bon, il y a Hein? Ouais, Los Angeles. Il passe dans Pakosiko. Pakosiko. Oui, Pakosiko. Ah, voilà. Donc je crois Papa Masumu, c'est vrai, na monaki vidéo na kanda, mozali papa. Mais nga pe nazo proposer bino hein. Parce que l'équipe na bino ba média, ba média beaucoup même Bessi bébé Bessi azo likanisi wana bosangana nanu. Oluka Papa Masumu. D'accord. Bokende sengela bandeko na biso pardon ekosala pe te yango tozosala pe awa Papa Masumu, je crois aza papa papa moko gentil. Ah, gentil. Eza kanda nde esali. Non, esaka kanda. Kanda ekita papa parce que nde Kachaka Kongo alobi awa kanda eza mopaya. Satan akota te, ekosunga te. Donc tia na se, limbisa bazali kaka bana. Oyo ozali papa ozokamba bakomedi nyonso ya Congo. Alors, pour te citer dernier thème, en tout cas rapidement, ba programme ya papa na biso. Oui, papa na biso Max Kadembo, vraiment to remercier famille. Et vous avez image, on met l'illustration, on met les bana na aéroport, on a Lubumbashi. Même na PSP image ya mama Kadembo pe na Tulongo. Zo comprendre que conseil na kopesa ba artiste, les obsèques c'est rien. Mutu moko bakunda ye na bakopola te. Tola nano neti bato oyo baza na passe, basunga bango ba droit d'auteur, ba piraterie. Mais soki matanga ezali vraiment force, omona na moke batiaka konga koya koya. De toute façon, je suis avec la famille. Babongisi ba obsèque le 7. Le 7, le 7 août. Août. Alors, akokunda azalaki nani Kadima azalaki prince na mboka azalaki prince. Ekuta phase ya kore ekende ezoko Lubumbashi lobi kaka lokola prince bakunda Kinshasa. Je suis avec la famille, je suis avec tous les artistes. En tout cas là, il n'y a pas de problème, ba gauche droite non. Honorons la mémoire de ndeko na biso Mars Kadiombo. Merci beaucoup Charon, merci. Tosisa loba nini mpo tosilisa toyebi passage nyonso olekaka mpe oinformaka biso makambo ebele. Merci na baprogramme nyonso opesi biso. Merci mpe na rôle monene ojoue mpona koluka kimia entre papa na biso Masumu de Brende, papa na biso Yandi Mosi na mama Losanzo. Mama Losanzo, je pense que kimia ezala. Ekozala. Totie Nzambe liboso, basali na Nzambe bosambela. Pasteur Gilles Max Masia, évangile parce que koyitela bosama bondeli makambo oyo tolingi kimia na Congo, kimia na baartiste. Mama Beli Likisa boza comédienne, benga Papa Masumu atia ndembo na se esalaka mpasi. Yango nalobi ke neti nga parti na biso bango soki ofingi nango nga moyibi, ndoki, azanga mwasi, azanga bana, azanga piéton, alalaka na nzete, c'est permis. Kofinga eza permis. Non, nga tiki. Kofinga eza infraction. Non, Bah, non. c'est biblique. Kofinga eza infraction. Yo biso c'est biblique. Betanga mbata tike mosusu nga biso bobeti koto oyo mosusu boningisika Ozali koto oyo. papa, oza père de famille. Bon, nasala bo libala osi ya mesana, osi ya mesana, so malgré osi ya mesana anasi ya Ozomérite mesana. respect, ozali moto oyo ozoservi mboka na yo na manière na yo. Eza obligatoire te. Oza na respect na yo. Eza obligatoire te. Permettre te bandeko boyaka komanke bato bande ba respect, tout ça ce n'est pas permis. Soki chacun azo permettre bino, aotia bino na erreur parce que l'état mpe alali te, afungoli miso. Merci beaucoup, Charles Congo. Bon, merci. Topesi papa Eboma, papa Sebe Eboma, tosala émission mpa na ye. Ye azosala pierre tombale ya papa Ntiako Dangenda, akobengisa tous les comédiens pour tosola likambo yango. En tout cas, papa Sylvain Boma, merci. Ntiako Dangenda, c'est un grand. En tout cas na remercier. Tous les comédiens, comédiennes, Chaka Kongo azali ndeko na bino artiste. Hein, bakosa oyo tukwa asala na ezali association et engageaka tous les artistes. Hein, bakosaka bino te soki likambo ezali en tout cas soyons ensemble tobuna ba droit d'auteur mama piraterie oyo ezoboma mosala na biso. Vraiment merci, napesi bato nyonso tu oyo balanda émission. En tout cas vraiment na bino mbote, bozali en tout cas boza ebele. En tout cas biso tozo assemblé, nayebi komoni mela kemi na bove. Vraiment nake boyebi ke yo ozanga émission ya Frank Stema ete vraiment ke namoni mama Lili Manzwangani, mama Bono Luzeidi na Reine. En tout cas merci, napesi ya Mangobo mbote, Mangobo mbote, papa Kimbantseki Molinga mbote, Max, papa na biso, baba Mongita, Bombo Fifi mon azopelaka bacomédien natiki bamusicien ezokobayolakisake biso. Napesi grand moto na ngadi ya ngadi oyo biso koyaka na bolingo, bolingo wana fe ezonga. Merci. Tobatela nini mama Chako atikeli biso, bolingo. Amen. Amen. Alors Ozengalina, merci beaucoup parce que ya bundanaki pour que bozala servi pour l'émission na bino ya lelo. Soki bosepeli nango, dites merci à lui. Merci à vous également, tout chef de l'internaute, pour la confiance et la fidélité. Moi, je vous retrouverai prochainement avec le plaisir. Au revoir. Yalalalalalalalala! Après confinement, réouverture ya Nganda Taba chez Jonga de awa, bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Jonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko, chez Jonga 2. Weekend boza deja ya kosepela. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4. Ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Mpe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te, na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka ya bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo. Ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na Malolo. Oui, frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djongaske. Chez Djonga. Soki olingi osala baréservation, obengi na banimero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko. Chez Jonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel, soin. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyanda Nkala. Twende X Pass.